Frères et sœurs, shalom. Tozali na mikolo na suka oyo église ezoko traverser. Église ya Dieu vivant ezo traverser batemps ya suka kati na mokili oyo Bible bengi temps du soir. Temps ya soir eza na ntango oyo tozokende na butu. Et effectivement na écriture Yesu alobelaki likambo ya temps du soir. Ntango alobelaki problème ya 10 vierges, alobaki pendant la nuit ezala ba vierge sage, ezala ba vierge folle balalaki. La nuit ezolakisa sur le péché, les ténèbres, esika lumière eza sauté. Parce que Jésus-Christ azali lumière du monde. Alors tant mabe ekomi ebele ekoétouffer la lumière. Ekina butu wana oyelingi koba iniquité ekomaki accru nde pendant les 10 vierges balalaki pongi. Lelo toza toujours na koloba na bino message prophétique. Mais cet message d'aujourd'hui, tulongi tosoublier des temps. Temps oyo Joseph azali korené na Égypte. Ezalaki période 14 ans, il y a différence, il y a le moment. Image ya Jacob. Mais ezali malakisi na biso ya lelo te. Po Jacob, po bala basi na mibale azalaki na besoin ya 14 ans. Sikoyo lelo tozolobela mpona Jacob te, tozolobela mpona Joseph. Ntango alimbolaki ndoto ya Pharaon, esengelaki ayeba kogere 7 ans. 7 ans oyo biloko ya kolia fo ezala abondance, fo abomba biloko ya kolia na Égypte. Po ete nzala ekoya ya période ya 7 ans. Nzala oyo ekoya na période ya 7 ans, yango ekoréveille mokili. Joseph aza image ya Jésus-Christ. Na ba caractéristique na yo nyonso tomoni image ya Jésus. Oyo azalaki rejeté na ba juif, mais akei kokoma mokonzi wapi na ba nation. Bandeko na ye baboyaki ye, bandeko na ye bavendre ye, epa ba islami, epa babengi bango na nkombo ya ba ismailite, bana ya Ismaël. Mais tango bateki ye na Égypte pa ya Potifar, sima ntango akoma mokonzi. Donc esengelaki ayeba kogere 7 ans oyo biloko kolia ezanga te. Alors ntango ageraki ntango wana ya 7 ans, abalaki mwasi na ye. Mwasi abalaki azalaki Israélite te, azalaki Égyptien, mwasi ya mopaya. Elilingi na Yesu oyo azalaki rejeté epai ya bajuif, aye kobala mwasi ya mopaya, église ya banation. Totala malamu. Siko pendant que abalaki mwasi ya banation, eloko nini yaki? Eloko yaki 7 ans ya nzala ekoki. Tomoni na 7 ans ya nzala eza l'image ya enlèvement ya église. Ntango ekosalama na mokili ekokota na période ya 7 ans. 7 ans mpona bajuif. Entre temps 7 ans wana ya bajuif, liloba na mokili ekozala lisusu te, kaka liloba ekoki kozala obie ekozala révélé na Israël. Pendant mission ya 2 prophètes, Élie na Moïse.
Donc, après tango Joseph amagazinaki nourriture et que abali mwasi na ye sikoyo na kati ya Egypte Joseph azalaki so na mission te. Mission ezalaki esengelaki asauve famille na ye oyo bakutamaki na nzala. Voilà image à Joseph. Nzala est frappé partout. C'est la famine de la parole de Dieu. Révélation eza susute. Mais tokosangisa ngona prophétie mususu. Prophétie il y a temps, il y a prophète Élie na Moïse. Tout à la bien. Tokomona toute la Bible est la prophétie. Tokomona tango nzala ezalaki mbula ezalaki te na Israël na tango ya Eli Nzambe abengi prophète Eli. Tango abengi prophète Eli atindi wapi? Atindi na Serepeta. Serepeta oyo ezalaki na Sidon. Kuna na Sidon nde esika Nzambe abina bongisi mwasi moko po alesa yo. Remarquez mwasi oyo abongisaki ezali mwasi oyo akufeli mobali. Selon la loi, mwasi soki mobali na akufi wana Romains chapitre 7 akoki kobala. Mais soki mobali na aza na vie akoki kobala te. Elingi koloba mwasi soki asepere na mobali akoki kobala mobali mosusu te pendant que mobali wana oyo aye ya liboso azovivre. Siko mwasi oyo akoyamba Eli azalaki mwasi mobali akufi. Sikoyo prophétiquement to comprendre boye mobali oyo akufaki ezalaki monde. Lokola ke monde esili kokufa kati na ye, donc akomaki libre mpona kozwa ata engagement mosusu. Nzambe atindi Eli epai ya mwasi wana na periode ya famine. Famine yango ezalaki ya 3 ans na ndambo. Donc tomoni nzala oyo ezalaki na Egypte ezalaki ya 7 ans. 7 ans eza image ya dernière semaine ya Daniel. Na dernière semaine ya Daniel Nzambe akovisite Israël. Na tango ya famine Joseph aintéressaki na papa na ye na bandeko na ye. Alors na tango ya famine Eli akozala wana mpona kopesa bilei eza parole de Dieu. Apocalypse chapitre 11 obandi kotanga na verset 1 te okititi na 4. Apocalypse chapitre 12 obandi kotanga na verset 6 ti okititi na se. Okomona bazolobela les 2 temps. Mais akozala nourri, Israël akozala nourri, oto mwasi akozala nourri. Vous voyez, te trouver mwasi wana oyo azali na enlèvement te. Pour enlèvement eza pour na épouse. Épouse azali mwasi à Joseph. Mwasi à Joseph azalaki na trône. Boye mwasi oyo azalaki wana sikoyo pendant le temps ya famine po azala nourri pendant 1260 jours oyo babengi 3 ans na ndambo. Alors Eli akomi na Serepeta. Na Serepeta esika akutaki mwasi oyo na tango ya famine
oyo akaza koluka mabaya po asala moto po asala mikate alia na mwana na ye po bakufa. Eli akomi na periode wana mpe na temps wana abi na mwasi wana apesa ye mai. Elingi koloba ke cette femme il doit avoir l'eau. Mai c'est la parole de Dieu. Mwasi azokende kozwa mwa mai mongongo elandi na nsima salela ngai mwa gato omemela ngai na maboko. Biloko misato tokomona mwasi alobi nazali na eloko ya kopesa ote ya kolia. Naza kaka na mwa farine moke na mwa huile na kati ya truche. Naye kolokota bakoni mpo nasala mpo tolia ngai na mwana na ngai bongo tokokufa. Donc là tomoni mwasi oyo akoko vivre te pendant temps ya famine azalaki kaka na huile ya moke na farine ya moke. Donc esengelaki ke elu azala po ete apesa na nzela na ye bilei epesama po mwasi oyo akotraverse pendant la période ya 3 ans na ndambo. Parce que 3 ans na ndambo yango ezali mission ya ba 2 prophètes oyo bakoteya na Israël. Alors mwasi oyo akoluka bakoni elakisi biso vie de prière. Il avait pas la vie de prière mpona kopelisa moto po epesa ye accès asala mikate na ye po ete huile ezali puissance ya Saint-Esprit. La farine ezo symboliser biso parole de Dieu. Donc une fois que la vie de prière est atteinte, on peut activer ni la parole ni l'huile. Kobosana te ba vierge folle bazalaki nde na huile te. Donc vie de prière soki ezali na église huile ekozala te, parole mpe ekozala te. Donc azalaki na besoin alokota bakoni mpo apelisa moto ezali vie ya mabondeli. Soki tokende na ntango ya Abraham tokomona Abraham Nzambe asengaki ye apesa ye Isaac. Pendant que asengaki ye Isaac azwaki mwana mpunda azwi baserviteur akendaki na ye na ngomba ya Morija. Bamarchaki 3 jours. Ntango bakomaki na ngomba ya Morija wana nazali na Genèse chapitre 22. Ntango bakomaki na ngomba ya Morija nde atikaki de côté ane oyo aza komema mabaya oyo aza komema bois. Atikaki baserviteur azwaki ye na mwana na ye nde babandi komata mpona kokende na ndwa mpona kosala sacrifice. Me bakoni oyo Ana amemaki apesi yango epai ya nani? Epai ya Isaac. Nzoka nde na loi elobi na biso boye soki totali na Lévitique chapitre 1 bana ya Aaron nde moto baza komema koni mpona sacrifice epesamaki na moto mosusu te. Donc babois ezalaki fo ozala kaka sacrificateur. Donc sacrificateur c'est que moto aza komipesa na vie ya sacrifice. Mais lokola sikoyo moment wana Abraham akomi prophète et que mwana na ye Jacob mwana na ye Isaac azalaki na place ya sacrifice. Donc lokola amemi bakoni mbo ndenge nini moto amemi bakoni bakoma so sacrifice eza impossible. Donc faut batrouver mwana mpate oyo akoremplacer ye Isaac pendant que amemaki bakoni. Parce que sacrificateur moto amema bakoni aza sacrificateur akoko kufa te mpo esengeli amemaka toujours bakoni. Donc faut trouver sacrifice.
eza prophétique. Nde yango tomoni mwasi oyo azoluka bakoni image ya sacrifice mpona koactive l'huile na farine. Donc l'huile, puissance à Saint-Esprit, farine, c'est la parole de Dieu. Alors, voilà, ezalaki na ntango nini ya famine, mais ezalaki accepté pour être moi soit survivre pendant 3 ans ndambo. Oyo ezali image ya église oyo ko participer na l'enlèvement te par rapport à la négligence. Il y a vie de Dieu, il y a vie de prière, il y a vie ya kobomba parole de Dieu, il y a vie ya kobomba même l'huile. Parce que ceux qui l'huile est athée, ceux qui parole de Dieu est athée, ceux qui vivent à prière est athée, ils sont impossible pour ça la rencontre n'enkolo. Dans chapitre 4, il y a livre à Luc, nakasi kobana ba verset 22, ezolakisa biso Yesu alobela likambo litatoli ya mwasi oyo. Alobaki boye, abe na ntango na ntango ya Eli baveuve bazalaki mingi na Israel, mais Nzambe atindaki ye sauf epai ya veuve ya Serepta na Sidon. Sidon ezali Israel te, Sidon ezali Liban lelo. Alobi lisusu, e na ntango wana ya Élisée ezalaki na bato mingi babelayaki malade ya mbala, mais lama kaka oyo azalaki syrien moto azwaki ngolu. Laban oyo azalaki syrien aza image ya église. Ntango ayaki epai ya Élisée, Élisée ayebisaki ye boye, kende komibwaka na Jourdain pendant 7 fois. Vous savez, mon Jourdain est un jugement. Alors, voilà l'image de l'épouse. Akutanaki na Yesu te, ou bien akutanaki na Élisée te, pendant que sengelaki na ye, akende komibwaka na Jourdain. Élisée, c'est l'image de Jésus-Christ. Oyo akoko yamba pembeni na ye eloko mbindu te. Donc là-bas, faut azala effort, faut azala passion, akende 7 fois. Pendant 7e fois, malade na ye ambale silaki, nzoto ne komaki pembe, nde na tango wana sikoyo akutanaki na Élisée. C'est l'image de l'enlèvement de l'église. Le kola ndenge esili kokomama. Enoch azalaki 7e ya patriarche. Soki totali na livre ya Genèse, soki totali na livre ya Jude, tokomona ke Enoch était le 7e ya patriarche. Ye nde moto amemamaki amonaki enlèvement, mais Noé apasaki na tribulation. Ndenge moko pe ekosalama lelo. Église na 7e période, église ekozala enlevée parce que le sang de Jésus-Christ ezosala couverture pendant cette période où l'église est na mokili. Yango na souverain sacrificateur nyonso ntango azokota na lieu saint mpona kosala expiation mpona peuple, azokosala expersion ya sang na maboko na ye banda 7 fois. 7 fois que le sang de Jésus a fait la couverture pour la humanité dans mon pays. La génération eleki 6, il y a 7e génération, nde bango wana nde bakomona Nzambe. Tala mwasi oyo a passé na tribulation. Image ya Noé, image ya ba vierge folle oyo ba passé na temps ya nzala. Tala Nama oyo après 7e âge azalaki abulisamaki akutanaki na Élisée.
Voilà Bible nyonso ezali prophétie. Et sengeli ko sala très attention na message prophétique. Boye nayebi ke Saint-Esprit nga lobilanga makambo susu. Mais nakanisi ekozala mbala sima. Pona lelo nga frère na bino na kombo Mvula Philippe na lobi ke Nzambe apambola bino. Bozala prêt pona enlèvement ya église. Pona kozonga pona sujet ya mwasi oyo ya serpent. Pona ko clôturer. Faut remarquer vina ye malgré ekayambaki prophète azangaki eloko babengi koumela ko comprendre que on a yambi aza mosali na Nzambe jusqu'à que po Nzambe asosolisa ye malamu esengelaki likambo moko ya mabe na ndako na ye. Likambo nini na mabe yaki na ndako de mwana na ye akufaki. Pendant mwana na ye akufaki abandi koloba na prophète boye. O mosali na Nzambe oye mpona kokondane susu masumu na ngai, kojuge mabe na ngai. Il a reconnu d'abord eke azalaki moto mabe. Nini o mwana akufi. Élisée akamati mwana na matine na chambre haute. À partir de la chambre haute, bandi ko bondela, mwana azongi na vie. Tant mwana azongi na vie, Élisée akiti na mwana pesi mama oyo. Ndabia sikoyo na reconnaître que tu es envoyé de Dieu. Donc, ça ba problème mingi yaka na vie. Po bino bo tirer attention akoyeba ke oyo aza pembe na bino azali mosali na Nzambe. Mais pona ngai eza malamu mingi te. Tango yambi mosali na Nzambe esengi yo saisir opportunité. Yesu abaki na Jude na Thomas boy. Tango aza ko douter abi esengo na ba oyo bandimi me ba moninga te. Eza te po ndima fo mona nano miracle. Miracle moko esalama po okoma certifié que waza mosali na Nzambe. Bible lobi envoyé de Dieu dit les paroles de Dieu. Na mokanda na Jean na chapitre 3 na verset 34. Pona lelo biso église de Dieu vivant. To ngai mosali na Nzambe. Nayebisi yo kaka Nzambe apambola yo. Tokomi na tango ya suka. Église ekozala enlevée avant famine et frapper mokili. Ekozala famine eko frapper mokili. Ekozala kaka famine liloba la Nzambe te. Na famine pe ya biloko ya Nzambe, biloko kolia. Ezoya mikolo koya nzala eko frapper na mokili. Mezali ekozala nzala na kwanga. Na nzala ya ko yoka pe liloba la Nzambe. Eko frapper tous les dembala moko. Eza période moko zoya après l'enlèvement de l'église, mokili eko passer na véritable tribulation et kozala na tango ya cheval pâle. Parce que cheval pâle, esprit antichrist, na tango wana ekoya na couleur pâle. Pour la couleur pâle, pour kat na couleur pâle, tozali na blanc, toza na rouge, toza na noir. Des pessibiso, soko sangisi les trois couleurs on a tangiluyo, au sangisi blanc, rouge, noir et pesio couleur pâle. Et lui comme ça tant oyo mabe et kozala déborder na mokili na façon moko incroyable. Nanzala la famine mabe nyonso koya. Donc les 4 chevaux chevalet au ban Apocalypse chapitre 6 ezolobela biso l'esprit y antichrist. Nde voilà pona lelo ngai moninga na bino mosali na Nzambe na kombo Mvula Philippe na ekoloba na bino ke Nzambe apambola bino.
Nous avons besoin de faire la lecture, mais il a été. Nous avons besoin de faire un court message, il y a moins de 30 minutes, pour être temps pour méditer la parole de Dieu. Pour aujourd'hui, merci beaucoup. Élie, il y a temps de la fin. Azali na mission mibale. Mission ya liboso eza ko restaurer Israël. Pour Israël azonga l'enseignement biblique. Élie faut restaurer l'enseignement. Oyo ba 12 apôtres bateyaki. Oyo Israël abwaki. Ça c'est mission ya Élie. Yamibale. Élie esengili alesa mwasi oyo akufela mobali. Mwasi oyo mobali akufa na mboka ya Serpeta na Sidon. Mwasi wana eza image ya église oyo elupe enlèvement. Lokola bazalaki na accès ya farine te. Bazalaki na accès ya l'huile te. Pe bazangaki ba koni. Koni ezali vie de prière. L'huile eza consacration et farine ezali la parole de Dieu. Pour être parti à farine tout ça la lipa. L'huile ezali Saint-Esprit parce que c'est là qui vient onction de Dieu. De voilà mission ya Élie. Élie azaki na musala munene, autour na musala munene. À temps de la fin, Bible le likambo des prophètes, la livre à Zacharie, Bible le likambo dos Olivier, na livre et Apocalypse chapitre 12. Et un ministère, il y a Moïse, qui législateur, et Élie, qui restaurateur. Alors, voilà ce que ça va se faire dans le temps de la fin. Nzala et Kozala il y a 7 ans. Parce que Jésus-Christ a Kozala le sous dans mon qualité. Akozala na likolo na mwasi na ya libala lokola Joseph oyo azalaki na Égypte. Na Égypte nzala ezalaki te. Na Égypte bayebaki nzala te. Image ya Jésus-Christ na mwasi na ye na Égypte. Mais na Israël bazalaki na nzala. Nzala efrapaki kuna ti nzala ebomaki même babibwele. Mais c'est là qui Joseph essaie à penser pour na papa nae, pour na bandeko nae, pour bazwa susu biloko kolia. Biloko kolia o tozolobela. Eza lipate, eza maïté, mais eza parole de Dieu. Alors, na mokili, tant ezoye oza temps difficile. Bible lobi na biso bon. Et kozala temps moko trop difficile. Parce que ezali temps il y a 4e cheval pâle. Et cheval pâle yemoko amemi couleur blanc, rouge na noir. Soko sangisi yango epesi yo pâle. Donc ma benyo seleki na ba génération biso génération oya suka. Oyo ya suka mokili tokofuta yango. Satan a juger mokili na mabe nyonso tu oyo asalaki na ba génération oyo elekaki. Yango wana nkolo na biso alobaki boye. Makambo elekaki na ntango na Noé. Ntango ya Noé ezalaki ntango mosusu. Oyo elekaki na ntango ya Sodome ezalaki ntango mosusu.
ta ya Noé ezalaki nde bana na Nzambe nde balingaki bana mokili. Bongo ta ya Lot ezalaki nde na mibali bakoma kolingana. Sikoyo biso tokomona ngo na temps oyo tozovivre. Yokanisi yango eza pamba eke gouvernement mokili légaliser homosexualité parce que eza temps prophétique sengeli kotala bien makomi. Et puis la pandémie otomoni ezomema nouveau ordre mondial. Donc le nouveau ordre mondial ezali il s'agit d'alliance. Livre Daniel ebisi biso yango. Mais nzala nde ko frapper sur mokili. Pas ko frapper mokili. Nzala kozala partout. Difficulté kozala partout. Vie ko koma difficile. Et tant wana antichrist a sa solution. Mais a pesa ngo ka pamba te. Et sengela ki tant alingi a sa solution côté mususu phase va accès pour na ko détruire. Pour les voleurs il vient seulement pour détruire et pour gorger. Donc sikoyo église esengili kozala lokola nama oyo Élisée atindaki ye akende kosukola na mai banda akende komibwaka na mai banda 7 fois. Tanga mibwakaki 7 fois akomaki pire. Bongo na tango wana nde Élisée akutanaki na ye. De bango mibale Yesu alobi na Luc chapitre 4 bandi na kasi na verset 22 au 23 okiti okomona litatoli ya mwasi oyo ya Sidon na Serepeta oyo Eli akutanaki na ye azalaki na tango nzala na Élisée ndenge alobaki na Nama mpona maladi ya mbala kende komibwaka na mai ezali parole de Dieu. Mai a jourdé linko ba jugement. Le péché a été jugé. Il était sanctifié. Boye azoki tango kutana Élisée qui était image de Christ de linko loba enlèvement. Pona lelo. Biso tolobi boye Nzamba pambola bino. To continuer ko yikampi na message prophétique. Poete message oyo epesameli na bato nyonso tute. Bible bi Nzambe alingaki mokili apesaki mwana na alikinda po mutu nyonso oyo akondimela ye abunga te mazwa bomoi na seko. Eloko ezolakisaki Nzambe soki alingi yo akopesa yo liloba oto akorevele yo plan ya sali nde yango ezolakisaki Nzambe alingi yo. Mpona bato mosusu ndenge komami na Ecclésiaste susi na bango ekozala kaka ya kolia ya mokili mais oyo Nzambe alingi nde bazwaka révélation ya parole de Dieu. Mpona lelo tolobi merci, que Dieu vous bénisse. Merci beaucoup.